Mbote mbote na bino bandeko tozana likambo na mbisi eza na ngo émission te ezaka na zo sama publicité nanga bokoto koto bomi abonné et pas Henriette Kilumbu Shembo TV masolo eza kitoko masolo eza wa o mbisi nanga ya tilapia lelo eza kotumba te ba ya mwasi lelo pe ezali kaka ya mibimba ndengwana to kalinga kaka ndengwana mbisi yango na soma déjà te pe bakata ki mitu c'est bon et ça pe de côté de bokota bomi abonné o mbisi nanga na tiaki na sokola ki yango bimo biki mbisi za kazei na sokola ki yango na citron après ko na citron ki tia citron ndambu et loko na tia mbisi nanga na maquillage nanga maquillage mingi te na maquillage mingi na tia kaka tangausi na ai o ya powder o ya poudre de na tie na chili pilipili ya powder ya poudre de na tie pombisi bonga pe ko zei pilipili pe misaka zei mafuta na biso ya ngato tiaki bokipenzu mususu na te ezandi pondu mafuta na ngai sani ya kobimisa mbisi na ngai na chango na mafuta mbisa mobimba po kokali dango eza normal bomoi na tie mbisi na ngai mbisi na ngai na tia mususu oyo pe ekokoka okoza na ta kotumba te tika yango kaka ndenge wana ekobele pe ekokalinga na malamu awa ezi kaka 2 places po eza mbisi minene nayebi te soki na koforce oyo ya misato mpe etikali je ne sais pas oyo moko etikali natia yango na pane natie nanga maquillage mingi te bomakiyaka bamba biloko ya kolia maquillage mingi te bomakiyaka yango biloko mingi te ebebisaka mbisi me na koforce place eza te kaka place eza te mbisi na biso yango wana bopesanga ata 10 minutes ntango ekobela kopresente bino yango na sani tokolia yango na pondu yango nanga na réchaud nde kaka émission nango bokotakota bomi abonné par Kilumbu Shembo masolo eza wa tika ntango ozotia biloko ya boye na moto biloko ya minene boye kobwakaka mbisi te ekotumba ndako odimine moto nde otie mbisi oke toleka bopesanga 20 minutes ok baya mwasi mbisi na ngana na esali bopesanga ata ba 20 minutes po ekalingama ata mbisi ya mibimba bwa minene eyebi ekalingamaka nango kaka awa ebeli awa sikoyo nazomisunga mpona bimisa yango natia na sani oyo na koplace mafuta ntango nakalingaki natiaki matungulu mpo matungulu mpe na mafuta ezalaka kitoko ebimisaka zei na mafuta na ngai ya kokalinga bimisi mbisi na ngai baya mwasi yango wana mafuta yango nakalingaki bomoni echange mwa couleur avant okalinga eloko nyonso mpo mafuta mpe ezalaka na zei okobwakela matungulu nakatelaki matungulu na tia na mpo bimisa zei nde natiaki mbisi na ngai ok mbisi na biso tokotika yango boya kokauka te topusa mbisi na biso toza na mwa matungulu na biso tokalikaki na mwa poivron na biso tokotia yango na katikati awa o système mosusu eza teke na kodekore yango na tiango likolo bokomona mbisi te bokozanga sansa mbisi soki boza na besoin par exemple soki moto akati mbisi akoki kotoka awa atoki awa adekore mbisi na ye ndenge bozomona ozwi kaka awa na mafuta nango wana nakalingaki natiaki mwa kibi moko mpo mungu ezala mingi te mpo mbisi eza deja na mungwa bomoni nakodekore kaka mbisi moko wana mpo nalingi nazwa nalia yango nde nakodekore bamisusu wana kotika yango kaka ndenge wana soki mutu mpe akati azwi ya ye matungulu awa na matungulu awa pilipili mpe soki okolinga kotuta bozelanga baya mwasi soki okolinga mpe kotuta pilipili otuti okoki kotiango ata esthétique awa ozomona naza na mingi ntako babokota bomi abonné par Kilumbu Shembo TV ezalaka mwa publicité ezwi zikazika mbisi na biso ya tilapia na ezanga mitu tokalinga yango kaka mibimba na pano totiaki mafuta na matungulu avant nakalinga na bosali koexplike bino nde naye kokalinga mwa poivron pembeni oyo neti nga na kolia koto nde nazwi na midekore bato mosusu balinga matungulu te toza na bana soki otie bango matungulu na bapoivron omona komolongola bapoivron wana aliaka mbisi pamba nde bango soki baza na posa bakolinga babimisi pembeni balie ok bokotokoto bomi abonné par Kilumbu Shembo masolo eza wa ya boyo ozanga yo ndoki